Tupamboli yo na bolingo na Yesu Seigneur. Tubeleli yo po tango na biso ekoki. Tubeleli yo to yemba yo, to célébrer yo na kati ya mitema na biso. Tobelela yo kozali nzambe, ozali tout puissant, le plus haut de haute qualité, de haute révélation. Tika to sambela yo nzambe. Merci Seigneur pour na bolingo. Merci Seigneur pour na mapamboli. Merci Seigneur pour na kozonga na yo. Osangisa bana na yo, ozongisa Israël. Yangona to pamboli yo lelo. Kembo na Yesu, vive le mariage de Jésus-Christ de Nazareth, qui est entre le royaume des cieux et le royaume Congo. Au nom puissant de Jésus, que nous te célébrons de toutes nos âmes, que nous te célébrons de tout nos corps, de tout notre esprit, notre pensée, notre volonté, Seigneur, que nous donnons tout notre concerne en toi, parce que vous êtes venus nous rétablir toutes choses avant la fin du temps. Au nom de Jésus-Christ, que ton nom soit le plus glorifié et ton dit partout dans le ciel et sur la terre. Vous êtes la seule majesté Jésus-Christ que nous adorons. Seigneur, sois avec nous, que nous nous plantons en toi, dans ta main, dans ton cœur, dans ton amour, afin que, Seigneur, vous nous réjouissez, afin que, Seigneur, vous nous établissez par la grandeur de ta parole, la potentiel de la vérité de ta parole, qui est effective avec action de divinité de Dieu, le Tout-Puissant, au nom puissant de Jésus. Par l'autorité de la croix, l'autorité sanctifiée, l'autorité élevée, supérieure de toutes sur la terre, dans les cieux et sur la terre, au nom puissant de Jésus, que nous te bénissons, que nous te sanctifions pour la restauration de notre nation, la restauration de l'Israël qui est Congo, RDC, Afrique, au nom puissant de Jésus, que nous te proclamons. Alléluia. Amen. Merci mingi oyo eza bolingo munene oyo to monisami nango lelo. Lelo eza mokolo lisusu oyo to komi lelo na date ya le 6 octobre. Oyo azo solo na bino to yebilero nyonso Papa Elinzeza, prophète de l'éternité. Lelo to solo na bino ntango mingi te moke po to yeba tozo kende toujours wapi to komi wapi. Toza siko na point nini oya lelo. Donc nzamba sa lobi na biso ebele azo continuer koloba na biso. Siko nzambe wana alingi toyeba session nyonso biso bana na ye toza koleka. Oyo biso tozo monisama. Esika nini tozali? Esika nini tokomi? Mais nzambe alobeli biso na liloba na ye. Liloba na ye. Au commencement était la parole. La parole qui était avec Dieu, la parole qui est Dieu, qui s'est fait chair au nom de Jésus. Cela veut dire que Nzamba Lobaka n'a plan naïe. Nous ne parlons pas n'importe quel plan, mais nous présentons le plan de la vérité. Alobaka oeza solo, Yesu alobi Eli, suki ngai Yesu nazoloba. Ndima yango makam nazoloba ekokokisama. Ekokokisama, cela veut dire ça va se faire voir par l'œil, la chair. Musuni nzoto ekomona yango, ekosimba yango. Nzamba alobaka na ye. Abanda koloba na ye banda mukile banda. Makambo nyonso nzamba aloba ata moko erateza te. Ekokokisama, esekokisama, po yazali, au nom de Jésus. Merci mingi. Na mukola lelo, tozo présenter na nos sujets important na kati na vie ya bana ya Nzambe, oyo eza vraiment munene mingi, oyo toza na ignorance nango, oyo toza ko comprendre vraiment la réalité ya likambo ndenge ezate. Sujet ya likambo na biso ezali retrouvement, renouvellement, soit la restauration, délivrance totale na esika to uti. Mais Nzambe azoloba na biso to reconnaître likambo Nzambe azoloba na biso lelo. Alobi na mokili gloire ya liboso ezali mai. Yango na nde tongi to fongola rideau ya kosolola na bino. Na likambo etali mai. Mai ezali première gloire, ce qu'on appelle l'eau.
ezali la première gloire de Dieu sur la terre. Ce que totali natango Genèse 1 tango nzamba bano sala mokili. La terre n'avait pas de forme, mabele ezalaki na forme te. Mais ezalaki na molili sombre. Boko tanga yango na Bible na Genèse 1. Mais esprit ya Nzambe ezalaki wana. Au commencement c'était la parole. Esprit ya Nzambe ezalaki wana. Asani mouvement na likolo ya ba mai ya mai. Asali mouvement likolo ya mai. Mai la première gloire. Nde Nzambe asali commandement. Nde ebandi ko que la lumière soit. Tolobana kitoko. Lumière emoni samaki. Nzamba bandi ko sala commandement. Mais esprit na ye ezalaki likolo ya mai. Mai ezali gloire. Ya Nzambe. Nzamba lobi. Azali na 7 pouvoirs. Na 7 pouvoirs. Pouvoir moko na kati ya 7 wana. Ezali 4 couronnes. Chaque pouvoir a 4 couronnes na ye. Na 4 couronnes wana. Ce qui te multiplie par 7 et ça 28 couronnes. Nzamba zana 28 couronnes. Couronne ngolo ba ekoti na ye. Ba puissance divine na ye na ekoti na ye. Alobi trône ite alobi kaka couronne. Alongoli couronne moko pa pesa biso secret ya couronne moko. Azu couronne o ezali mai. Alobi Dieu il y a liboso ezana 4 points. Na couronne moko ezana 4 points. Alobi premier point, la grandeur de Dieu. Akena deuxième point, Nzambe azali mbula neti mai. Nzambe azali mbula mai. Troisième, alobi Dieu nous parle par la pluie. Nzambe asolo la kanabiso par mai na mai Nzambe asolo anabiso. Alobi lisusu Nzambe alingaka biso oya 4. Nzambe alingaka biso par la pluie. Nzambe asolo la kanabiso par la pluie. Nzambe alingaka biso susu par la pluie. Donc il y a le bosso la grandeur de Dieu. Yami bale Nzambe azali mbula. Yami sato Nzambe asolo la kanabiso na mbula. Nzambe alingaka biso na mbula. Cela veut dire son total mbula ezali mai. Parce que avant mai ezala mbula nde kitaka. Mbula soke kiti et rétablir mai esika nyonso Nzambe alingaki mai ezala. Mais mbula utaka na likolo kitaka nde na se. E bandaka na mbula nde ekokisi mai. Mai telami wana libela. Yangona soki totali na mukilo le 4 coins ya mabele. Ezali ko exister na plus de 70% ya mai. Mukilo otozo benga globe terrestre. Ezana plus que 70% ya mai. Soki to kei na biso bato. Mai ezana kati nzoto na biso. Ezali plus que 70% ya mai na kati ya nzoto na biso. Donc soki mai ezali te, moto ako vivre te. Ça c'est notre première gloire. Donc soki mai ezalaki te tango Saint-Esprit kendaki likolo mai. Soki mai ezalaki te mukilo eko existe te. Nzamba tchaki liboso abandaki fondation ya mai. Abandaki yango na fondation ya mai. Molimo santo ake likolo ya mai. Nzamba banosala ordre na ye. Soki mai ezate muto ako vivre te. Nzamba lobi, c'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert à rien. La parole que je vous ai parlé donne l'esprit et la vie, soit la vie et l'esprit. Esprit ezali mupepe. Esprit saint. Nzamba lobi na esprit saint. Et loko nyonso esalami à partir na ye. Soki yete eloko moko ekoki ko salema ezate.
yango na sokotali na commandement ya Genèse 1 esprit asalaki mouvement likolo ya mai po yende alingaki abanda kosala selon le commandement de Dieu. Donc soki ya zate moyen te, soki esprit saint azali te moyen te, esprit saint kende likolo ya mai, likolo ya gloire ya Nzambe o ezali mai ezali premier gloire na kati ya mokili oyo. Ba compagnie batu nyonso na bopito na bisika nyonso ba nzete ezokola na mai, ba izine ezosalama na mai, misala ezosalama na mai, ba bilanga ezokolama na mai, biso na kati ya nzoto na biso tozo vivre na mai au nom de Jésus. Yango na Yesu aye ko restaurer biso na mai oyo bazobenga makila na ye na mai na ye, aye ko sukula oyo ezalaki ya biso ya salite etondaki masumu, aye ko remplacer biso na mai euti likolo na nzoto na son sang et son eau, mai na ye nde aye ko remplacer biso na vie na bomoto na biso oyo au nom de Jésus. Alléluia. Alors nde yango na mai esengeli to respecter mai ezali première gloire ya mokili, ezali to sukulaka na mai. Soko sukolo yoki kimia yoki santé kitoko, soko zo mela mai tango nyonso ezali bonne santé. Olamuki na tongo mela mai na yo, olingolala mela mai, kolinga kozala vidite ozala mungongo ekauki to nini, sala na mai ezali gloire, ezali nguye, ezali recommandation. Nzambe abomi mokili oyo tango azolekisa azosala na Noé, abomi mokili na mai pe asekusi mokili ya Noé na mai pe kaka, abomi na mai Noé na batu na ye babiki pe kaka na mai bakoko kita na mabele, mai nde komisaki bango na destiné Nzambe alingaki mai la première gloire au nom de Jésus. Bon, thème na biso alelo ezali la libération du Congo, libération ya Israël, libération ya munene, eza libération ya kitoko. Alors avant to bandango toko pambola Nzambe déjà que Nzambe ya biso oyo ye azongeli biso, oyo Yesu Masi azongeli biso, foto pambola ye tango nyonso oyo nyonso azoyoka message oyo apambola Nzambe ye. Alors, merci Seigneur pour ton arrivée, pour ton retour, Seigneur. Nous ne sommes plus des orphelins. Vous êtes venus nous sauver comme ta promesse nous a mentionné. Ozongeli biso olobaki na tiki bino ba orphelin. Ozongeli bana na yo ba kundaki bango na mabele. Ba nyokolaki bango. Na yebisa bino. Batu nyonso bakansaka Congo RDC ezomona pasi sikoyo. Parce que Congo uti musika Nzambe azolobelanga na batanya ba 1400 et uti musika trop musika biso tozomona symbole ya carte géographique ya RDC na population ndenge tozoloba 2 millions soki 400 000, mais ce n'est pas ça. Nzambe ayebi vraie image ya Congo yangona zongeli biso na image wana. Congo ezali Afrique, Israël ezali Afrique oyo Nzambe ya mokili azongeli biso tozala reconnaissant na yango. Ozomona donc yango na lelo yo tozu oyo bazobenga restauration, retrouvement, découverte ya Congo, Israël. Tozu ma pamboli Nzambe aye ko rétablir ma bele na ye, nation na ye. Oyo a déclaré ngai Elinzeza, alobi Elinzeza, bolingo nga na pesa na yo, eza na Genèse 35. Kuna ndepa ya tombola ki Jacob. Kuna epa ya benga ki Jacob Israël. Nzambe sa bengi ngai yoza Israël. Ozali banga. Ozali Israël. Yozali Jacob. Donc yangona lelo yo tozana message ya garantie. Message oyo eza munene. Bon. Nengna zo masima mo mukena bisebinelo moko. Batu mingi bakoloba ke oh ye prophète anga loba makamba boye metomona ngango te. Yamona nde na auto pesa bino exemple. Exemple te na auto pesa bino histoire
il y a le commencement de la terre. Nzambe tango bando sala mabele ya sali biloko nyonso na mokili. Mais tango nzamba banda ko loba wana eloko moko na sala magete nzamba zoloba. Tango nzamba sala ki yango. Eloko moko na sala mite mais nzambe na plan na ye spirituellement lobi moye kokisama. Après nzamba kokisaki yango. E kokisama ki mabele etondaki plantation etondaki eloko nyonso muto ayaki na mabele ayaki pe korenye. Akokiseki yango. Mais alobaki liboso. Il a parlé d'abord. A se positionner ki nzambe. Azalaki na Sion. Na esika telamaka. Na esika fandaka. Na esika tayaka makambu na ye. Bon, pourquoi pas lelo nzambe soka zolobango. Aosalango te. Aosalango. Nzambe sa délivrer mukilo ya Israël. Nzamba lobi na retranché. Na longoli pouvoir. On a peseki na ba occidentaux. Na zongisi yango na Afrique. Toko mona makambo ko banda ko changer. Toko banda mona makambo eza ko bongwama malembe ponzete wana botami aye lokola mwana muke akokola pena makambo na ye ya sika oyeko kambusa mukili malembe nzamba kendeke lokola satana te nzamba kendeke na précipitation te ko welisa po la kisake yaza patron mukili ya kendeke na marche na ye mais azoyebisa bino que c'est lui le créateur au nom de Jésus. Alors, nde yango na tozo banda na révélation ya mwasi kitoko, mwasi munene oyo nzambe akumisi na misu na ngai nazomona ye. Nzambe azolakisa ngai image oyo nazolakisa pe bino bomona yango. Azolakisa ngai ndenge ayeki kosukola mwasi na ye. Aprometaki mwasi na ye, nga naza mobali na yo, na ye pona bala yo, pe na kokisami na ye. Na ye pona longolo ma ya miso, na ye pona longola yo na baviol, na ye pona longola yo na satana, mubali ya mabe ya salite, oya faire dévier yo na kati ya vi na yo, oza susu na position ya koyeba te lelo, okofivre ndenge nini, me ngai mubali no ngai Yesu, na ye pona bala yo. Na ye pona memona mokili ya kitoko na réserve ki yo, o mona makambo malamu nga na kosala na kati na yo, au nom de Jésus. Alors, nde yango na nakotanga na révélation yo. Révélation oyo na wutaki kozwa, mais dernièrement, eza révélation moko, eza munene mingi, eza vraiment trop grand. Eza révélation moko, esengeli to comprendre yango, na kati ya bolingo ya nzambe, nazotanga yango pona komaki yango awa. La révélation de l'Afrique, le 25 septembre 2017, dans le matin, le Seigneur m'a montré une très belle femme. Alaki singa mwasi wana kitoko. Alati bien bilamba ya pembe, alati voile ya mariage. Azalaki prête pour na mariage na ye na mbali na ye. Nzambe sa sukoli akomisi bien. Nzambe adressé liloba na ye. Alors, le Seigneur m'a montré une très belle femme portant la voile de mariage prête pour la fête de sa cérémonie et qu'elle symbolise un portrait d'Afrique. Moi, je suis symboliser comme sama na ndenge africaine, maman africaine, symbole ya Afrique. Le Seigneur adresse sa parole de bénédiction à Pambolina nous maman wana, à Pamboli mwasi munene kitoko wana. Dieu dit, Afrique, na sali yo monene, pe na kitoko, na liboso na ngai, pona mokili, na sali yo monene, kitoko, na liboso na ngai, pona mokili, na lulaka yo, na talaka yo, à travers mokili mobimbo ngai na sali yo. Au nom de Jésus. Le Seigneur continue à parler et dit, Banana yo, pena bakoko na yo, bakozalaka banana ngai. Au nom de Jésus. Banana yo, nzamba zolo bana mwasi wana banana yo, na bakoko na yo, bakozalaka banana ngai nzambe. Donc nzamba komi papa na bango, po ayeko bala mwasi na ye, ayeko kokisa libala na ye. Libala wana nzambe tanga zola kisanga mariage ya royaume Congo, nzamba loba qui vive les mariages de Jésus.
vivait le mariage de Jésus. Alors, le mariage de Jésus qui est entre le royaume de ciel et le royaume Congo. Et là, on va y aller dans le omoni na mukili soki totali le coin d'esclavagisme tant ba mindele baza ko somba bato na kati Afrique. Ils ont beaucoup mentionné l'Afrique de l'Ouest. Na Afrique du Sud ba mentionné ki mingi na Afrique de l'Ouest na côté Afrique du Sud. Mais Afrique centrale comme RDC, Angola ba mentionné ki yango penza te. Pona nini ba mentionné ki yango te? Parce que zali kuna esika zalaki libulu na bango ya kosomba bandombe. Kuna nde esika bazalaki kozwa mingi pona kolongola trace wana ke tozu mingi kuna. Oyebi soki muto a yide elanga na yo, qu'est-ce qu'il va faire? A barre ba trace ya tambolaki, a papoli, a baloli, ti e pa ke kosuka pona bato ba mona ba trace wana te ke ya lekila ki wana. Mais pourtant soko ke na Goma, okomona nzete ba obaza na Goma e pa imindele bazo ya kofanda ko kende ba Zanzibar kuna Zanzibar ko luka ba esclavagisme a partir à kuna ko traverser la bango Afrique centrale ti na port ya Boma wana. Donc à partir à wana ti même en Angola bazo ke na bango ti na Angola eza lieu de déportage ya esclavage. Donc bazala ki wana. Donc on se mona que côté wana ba sadi lokola ba ba étouffé yango pour na bato ba comprendre que côté wana nde bazwa ki ebelé au nom de Jésus. Mais ba yeba ki te que radar ya Saint-Esprit za na likolo azako mona bango ba yeba ki te que nzamba lalaka te. Bango bakanisa ki ke bazo sala biloko na ndenge na bango libulu na bango pa e ba poisson na bango ba pêchaka na ba filet ba ko notika na ba mboko na bango. Mais aujourd'hui ça va faire le contraire. La rotation commence à faire le tour maintenant. Donc bokomona yango. Alors si on y a un de tozoloba, y a un PC introduction pour te comprendre et pas e biso tozo kende. Na esika biso tozo komone samalelo. Na msala oyo ya nzambe oyo tozana yango au nom de Jésus. Nazu révélation mususu le Seigneur a démontré son travail vis-à-vis de son peuple africain, c'est-à-dire Nzambe azali ko mona Congo comme Afrique. Parce qu'il a déclaré le Congo comme Jida. Le même Congo qui prend l'image de l'Israël. C'est-à-dire Dieu a manifesté la restauration de l'Israël par le royaume de David. Dieu a manifesté la restauration de l'Israël par le royaume de David. Maintenant, le Seigneur vient de libérer le Congo Israël par la promesse de Saint-Esprit Emmanuel et par la promesse du pardon, le sang du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Donc, le Nzambe a libéré Israël. Toloba a libéré RDC, mais tozo bengango Israël. A libéré Congo na biso Israël. Na biloko mibale ayeleli biso na bolingo ya Saint-Esprit pe ayeleli biso pardon o tozobenga makila ya Yesu Kristo la rédemption o yazali le rédempteur na biloko mibale wana Esprit Saint de Dieu et le sang de pardon nzamba kangisi yango alobi ezali boko alobi ezali banzete mibale et monisami et lonisami banzete wana ebimi nzete moko na nzete wana moko et monisami abimi si ba branche misato bazobenga le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Alors promesse wana ezali promesse moko ya bolingo ya Nzambe oyo ye nango pona ko restaurer Israël. Nzambe alobi oyo akoyamba promesse oyo abiki
Pe à côté na liasi ya Nzambe. Dernièrement Nzambe alakisaki ngai. Dernièrement Nzambe alakisi ngai lokola fleur ya pembe, mais eza na forme ya pembe ya gloire. Mais eza fleur te, mais eza lokola kopo na forme ya fleur ya pembe. Donc wana ezo lakisa Esprit Saint. Siko alakisi nga makila na ekoti na kati ya kopo wana, mais kopo eza kaka moko, mais eza na pembe na makila. Donc yango ezali promesse na biso pour na ko restaurer Israël. Nakanisi oyo nyonso ayebi liloba ya Nzambe. Oyo nyonso ayebi la parole de la Bible, la parole de la vérité. Ayebi oyo tozobenga Esprit Saint, non le sang de pardon, le sang de rédemption Jésus-Christ. Yangona eyeko kota na kati na biso. Mena yebisa bino. Batu ebele bandimi promesse yo. Yangona Nzambe lelo ayeko libérer ko lobi Congolais nyonso abika na bolingo na Yesu. Yesu alobi na ngai, omoni ndenge Nzambe, omoni ndenge Saint-Esprit azoloba na nga, omoni ndenge Yesu atie na kati ya bolingo ya Nzambe. Yesu aza oyo biso tokolinga mingi na mokili oyo. Pour Jésus-Christ azwi biso atie biso na kati ya bolingo ya Nzambe. Azui RDC, au comique Israël, a biso au fond de l'amour de Dieu. Donc, lelo, Nzambe wana azamunene. Akokisi lolaka na ye. Pour vous dire la vérité, Nzamba moni penza que peuple israélite congolais, bayambi liloboyo. Parce que yangona Nzambe ayoko proclamer biso. Yangona ayoko proclamer biso vérité oyo, tozo tanga oyo. Nzamba proclamer biso yango. Yana lobi na mwana mwasi oyo kombo na ye Afrique alobi oza kitoko na munene ngai nakozala papa ya bana na yo na bakoko na yo. Nzambe sa tomboli ozomona. Alors sikoyo nakei na message msusu elandi sikoyo nakei na chapitre elandi ezalaki mardi le 26 septembre 2017, Nzamba zoloba na biso. Nzambe alobi, nasali moto na volonté na ngai te, mais na forme na ngai. Nzambe azoloba bien, nasali moto na volonté na ngai Nzambe te, mais nasali moto na forme na ngai. Elingi koloba nini? Elingi koloba nini tango Nzamba azoloba boye? Asali mutu na volonté na yete personnel, mais asali mutu na forme na yemoko. Cela veut dire Nzambe a manifesté biso des sujets wana volonté na forme personnelle particulière. Donc volonté epikaka likambo Nzambe linga sala na volonté na ye na makanisi na ye étant Dieu ndenga lingi, mais mukolo ya sala ki moto volonté na ye sala ki lokote pika kite po azwa ki forme na ye directement asala ki mutu na forme na ye. Donc volonté sala ki susu na position te pona eluga ndenge ko sala mutu po Nzambe sala mutu na volonté na ye. Non, asala ka likamu na volonté na ye na plan na ye ndenga lingeli plan na ye za ko ezo selecté o ya linga sala na bonzambe. Mais jour wana o Nzambe sala ki moto asali moto na volonté na ye te na forme na ye. Cela veut dire que na mobimba comme tel te, mais na forme na ye, donc na image, na ressemblance na ye, au nom de Jésus. Yango na photo eba valeur nini oyo Nzamba lingi kotika bana na ete. Malgré mukile zo tengama, ezo kende de gauche à droite, mais Nzambe azolanda peuple na ye pona nini asala peuple wana na forme na ye. Nzamba lingi kotika image na ye etelanga na te. Azana mawa azolinga yango mingi. Azo sepela na yango soka tali nenga sali moto tala kaka nenga moto azo sala kitoko tala moto nenga azo sala tala ba œuvre moto azo sala ba meilleure réponse ba miracle tala moto nenga zali yango na Nzambe akoyoko tika yango te. Nzambe akokomisa yango te na suka Satana akweya au nom de Jésus. Après Nzamba lobi
bozala bawumbu ya Congo te, pe bozala ba esclave te. Na répété, Nzambe alobi bozala bawumbu ya Congo te, pe bozala ba esclave te, mais nalingi bo travailler, mais nalingi bo travailler. Donc Nzambe azozongisa biso na position ya bunzambe. Po Nzambe aza muumbu te. Nzambe aza muumbu ya nani? Na mukili oyo. Nani akoloba Nzambe aza muumbu? Nzambe aza muumbu te. Azala te ekozalaka pe te. Mais Nzambe apesi biso mo. Alobi na sali mutu na volonté na nga te, mais na forme na ngai. Na sali mutu na volonté na ngai te, mais na forme na ngai. Ha! Siko Nzambe alobi bozala bawumbu ya Congo te, pe bozala ba esclave te, mais na lingi bo travailler. Po Nzambe aza muumbu te. Lokola Nzambe asali biso na forme na ye, Nzambe azalaka muumbu te. Azalaka jamais muumbu, aza esclave te. Mais Nzambe alobi to travailler, po ye Nzambe a travaillaka. Asala ki biso, asala ki création. Est-ce que tu kokola l'exemple ya Nzambe te? Pour la nini tozola la pungi bande konanga au nom de Jésus lelo. Na beleli, to beleli, bo beleli, biso nyonso ensemble na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Réveillons-nous. Nous sommes déjà restaurés, délivrés puissamment par la puissance de la parole de Dieu. Au nom de Jésus. Tout la muka, tout longwa na buumbu ya Congo. Na komeka kopesa explication muke wana pour nini Nzambe a tenir mo buumbu ya Congo. Et comme système, et comme liénage, et comme sorcellerie. Kozala buumbu et comme sorcellerie. Satan a piégé biso na ba système wana. A piégé biso na système ya komona ke Congo ekobungaka te. Congo ezali pasi libela. Congo ekosila kaka boye. Congo bakokufaka kaka. Nana okende lisusu Congo te. Na kozalaka lisusu. C'est ça qu'on appelle bowumbu. Pourquoi? Lokola mboka na biso bakonzi na biso moko bateka yango depuis kala. Kutu bakonzi angani te. Na tanga bakoko na biso déjà c'est envahir Afrique. Na ba 1800 ba eki ko changer de ba changer ba frontière d'Afrique. Ba changer ba mboka na ba 1700 déjà ba koti. Ils ont modifié tout. Hein? Ba komisi biso ba wumbu. Et bandi lelo te ça fait très longtemps na to bota mate ba koko na biso kutu ba ye même après. Yangona lelo Nzambe zo lobela biso vérité. Ye azali Nzambe asali biso na forme na ye. Biso pe to la kisake toza ba forme ya Nzambe to longwana buumbu wana lelo. Aujourd'hui tout peuple israélite va dire que moi je suis délivré. Je ne considère plus que le Congo est un pays esclave. To banda déjà ko travailler. Bon da yebi ke ba penser na bino ezo kende na côté faux Congo ezala libéré. Maintenant, il y a une promesse plus que 3 fois. Nous avons fait le biso. Jour événement, on a tozoze la biso tout. Et qu'il y a mutu moko te a roye ba yango. Nous avons le biango. Mokolo, il y a événement, on a. Oi, il y a Congo. Soit il y a Afrique. Mukili mobimba. Mutu moko te. Ayebi ndenge Nzambe akokokisa événement wana. Mutu moko te yebi yango atanga na yebi yango te Nzambe pa yebisinga te ndenge vraiment na Nzambe akokisa ngo alobi yango te ayebisinga pete ozomona mais donc ndeni Nzambe azosala biso azo préparer biso avant cet événement, avant le temps de cet événement il faut tout se positionner to banda déjà kolona to banda déjà ko préparer tous les événements na te parce que événement na yoko zelango
oya kokufa lobi ozongi omoni yango te. Alors maintenant moto oyo aza ko se préparer ndenge Simeon azelaki mbotama ya Yesu a se préparaki pona azela que Seigneur a permettre ye amona ko botama ya Jésus okoma a préparaki yango asengaki Nzambe azalaki sanctifié azalaki mosali ya Nzambe. Ce n'est pas pour rien que tango Yesu abotami akekotala parents ya Jésus alobi ke mwana oyo koyana ye ezali shiti ya ba nation ebele. Shiti ya ba nation ebele pe ezali élèvement ya ba Israélite ebele. Alors nazongi lisusu na sujet na biso ndenge Nzambe azoloba na biso awa likambo ya Congo tokoki kozango na ba préjudice ebele tokoki kosolola ngo tokosilisa ngo te. Mais na yebisi bino tozela événement o Nzambe alobi te po événement ezala surprise toyebi mokolo pe ekoya te. Mais ekoya pour royauté ya David o Nzambe afandisi elinzeta oyo bazomona ngo bazali batémoigner bakoyebisa bino oyo bazomona ngo bazali royauté wana se bandaki royauté wana zo travailler ngalo ko nazana bino nazo travailler ndana la pena pongite Nzambe zo travailler na nga makasi ya ndenge David azalaki na yena azalaki na David na désert soki na zamba ndenge Nzambe zo travailler na ngai bino bozomona ke tozo zela mokoloni ya koma. Mais royaume se bandaki royaume ya Congo ya David et se bandaki ezali fonctionnel nazo yebisa bino lelo ce que ça fonctionnel te Nzambe robenga nga roi te ce que ça fonctionnel te Nzambe robenga nga David te tant musu naza ko tambusa Nzambe lobi nga ozo tambusa na place ya David oyebi ozo tambusa na place ya David maramsu nazo sala Nzambe zo lobalanga David ozo sala ngona place ya David et ça fonctionnel mais ça spirituel. Mais pour nga c'est spirituel souté pour nga comme fonctionnel physique parce que nazo vivre en physiquement aussi spirituel et physique. Mais si ko bino bozo vivre en nanu te pour kondima na bino za na se. Mais soki pena ozana kondima tozana ba mama ba papa bazo vivre moi tozana bato bazo vivre royaume oyo mais bino bozo mona ngote et c'est bandaki ozomona siko événement wana ne ekoya ko komisa royaume oyo vis-à-vis ya mokili nde na lero na mokili mo megoyeba ke royaume ya David kiti oyo mokili mobimba ekotelemela au nom de Jésus. Alors likambo ya bowumbu wana pona moni sujet oyo eza mulai likambo ya bowumbu wana tolongwa na conception ya komona ke to bonga susu te to bandaka ko préparer terrain na biso na mboka to bandaka ko préparer terrain wana na mboka nazotanga révélation mususu na wota kozo awa na kotanga ba verset oyo Nzamba lobi na Ézéchiel 37 verset 21 si je me trompe pas to kotanga yango to komona ndenge nini Nzamba zoloba. Alors mes frères et sœurs bien-aimés en Christ, vraiment tozala na retard ya raisonnement te peto kende na logique ya ba makanicité mais to kende na réalité ya liloba ya Nzambe o nyonso tunga na zolobeza na Bible na ebite soke ezangi te verset o nga na wuto koma na tineli bande konanga na WhatsApp na zongo na Bible Nzambe inspiré ngai nyonso nga na zoloba oyo eza na Bible eza nazo ko fabriquer yango te ozomona. Donc esclave tozala esclave talobi bawumbu na esclave eza kaka même mot mais elobi bawumbu ya Congo te et bandi na Congo tozala esclave ya Congo te et puis tozala bawumbu ya Congo te et puis alobi tozala pe ba esclavité. Donc ba esclave tozala ba esclave ya ba étranger te et pas yo zali na famille na yo yebaka bien que oza responsable pour ton mboka na yo oza responsable pour zala un bon patriote na mboka na yo totika ba bloka ba politique na bisa bino biloko ba bengi politique lelo eza na maboko ya Yesu politique ya bato eza lisusu te eza plan ya Nzambe
lelo eko marché na mokili mobimba soko lingo zo retard na vie na yo te longo na biloko wana ya la chair kende na o nzamba zo bengela yo Jésus Christ de Nazareth biloko wana batu balobela ngo bazo tika yango bato babimise batu makila na Congo bako futaka yango quelque soit comment bako futaka o babimise makila ya bana wana ba innocent et puis bato nyonso bakeko simba relation na babindele po basalisa bango po na Congo boye bake bosalerera osana na ngote na solo ba on a répété on a ba vidéo nyonso bosalerera ya osana na ngote bino batu bozu ba téléphone bozola ba français milai po na mindele ba soutenir bino ba soutenir bino te nazo epsa bino po bango moko ba kotaka na problème osana na ngote ozomona alors Afrique nzamba zo telemisa ngo pe te esalisa mindele wana po esalisa mindele wana lelo tokozala juste na be mindele ba mindele pe ya bien bazali ozomona ba oyo ba nyokoli biso ba boma biso ba nyokola biso til lelo bazo nyokola Congo mwasi akomi lokola lipa tant bazo kota na Congo bazaka ka po bazo énergie faut ba toucher basi donc masanga na bango komi basi musana na bango komi basi donc mwasi akomi objet ya moquerie pona mukilo yo mena bisabino bato wana nyonso ba okende pe na sama bele jugement na bango zozela bango soko yo yebike ozana kati se repentir l'eros confesser senga ba pardon osala mo susute témoigner ngo na miso bato ba yoka yo mena yebisa yo okorata kate soko yebike o violaka mwasi congolaise o nyoko ozoki corruption na libanda po trahir mboka na yo ozoki corruption na libanda pona oyo koteka mboka na yo yebaka kozana jugement ozana jugement okokendeke sain et sauf te na sako yebisa yo yebaka yango lelo nazo yebisa yo au nom de Jésus bandaka kosengaka pardon sikoyo po mokili eza ya yo te eza ya koko na yo te ezali ya nzambe ya Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus soki yo yebika yo za makasi telama oloba ozomona alors donc tozala clair nzamba ye koloba lisusu na lingi na mona bino bo travailler aujourd'hui ça me fait maintenant banda nzamba tinanga na Congo na 2000 entre 2010 à 2012 na kendeki kopesa message ya investissement ko investir na Congo bato bamona ngai okoma oyo ya na mbongo pe ya na nini ozolela bango bato baza na mbongo ba investir na kendeki koloba message ya investissement nzambe mutatinaka ngai atinanga na bilo mibale atinanga na jure ya mibale na proclamer message investissement que Congo ezali champ ya nzambe Congo eza mabele nation ya nzambe donc nzamba lobi to investir oyo ako investir nzamba komona ya kotombola ye ngana solo na kina nzambe nzamba meminga tina loboko na ye namona ki bilembo mine namoni alpha omega namoni symbole ya justice namoni lisu ya nzambe pe na ya komona croix ya Jésus Christ et koma na gloire na likolo na loboko ya nzambe tango Yesu azongi alakisaki na likolo na ba angelo bamonaki mission d'accomplissement oyo akendeki nango ezalaki kuruze akiteki na kuruze ya makila amemaki kuruze ya likolo na likolo ya pembe eza kongala na loboko ya nzambe comme la victoire. C'est ça qu'on dit l'autorité par la puissance de la croix. L'autorité par la puissance de la croix. L'autorité suprême. Jésus a comme suprême na musala salaki na rédemption salaki pour le kuruze ça na likolo et monisa maka puissance la gloire de l'Éternel na mabele oyo au nom de Jésus. Alors yangona nzamba lobi tout travailler na pesa ki message devant 300 hommes de Dieu na ba fidèles ba catholiques bazalaki ba branamese bazalaki ba yamba kinga très bien mais lelo nzambe azongeli liloba wana et puis banda na kendaki koloba message wana tina lelo sali bambola boni bato baso kende na Congo baso mona Congo ezo changer nazo ebisa bino Congo ezo changer na matadi me post office
développer et changer. Congo ils ont changé. Wana toyebi mais gouvernement on nzamba so la base bandaki déjà. Gouvernement oh ya Jésus. Et c'est bandi ko e bando fonctionner na sabino. Nzamba lobi nga ressembler ba représenter ya Congo. Donc ce sont des chrétiens. On va représenter mboka wana. Nde yango na seconde tozo préparer pour na kosala yango. Mais gouvernement c'est bandaki nango déjà. Oh ya nzambe ya Yesu et c'est bandaki. Gouvernement oh ezali sur place. Et fandi wana étiquette pour nzamba za ko rétablir gouvernement na yesika ce qui kokisa mi na alliance na ye ne a remplacer yango c'est ça qui se passe ce que bino bozo c'est la nanu faut wana mais bozo na retard trop pour batu bazo kende Congo baza ko investir batu pe bazo sala babakab na bango de tozana ba bandeko na biso ba wuti siko un mois l'équité mais ba ko pesa biso ba bonne nouvelle. Bon, pas ces alliés, misala ezate, batu bazo souffrir, ba école ezaka ka ba école privée, ça on connaît. Mais biloko nyonso eko se rétablir na yango. Be Congo eko se rétablir rapide ko le ka ba monde nyonso ya mukile. Congo tango akozoka gouvernement chrétien pardon. Congo ako se rétablir ko le ka ba pays nyonso Afrique. Ako lancer plus vite ko le ka même Europe, même États-Unis. Nazo ebisabina solo. Nzambe salo wana ngelo moko na solo na ndenge na solo na nzambe nzamba zo solo nanga alobi omone États-Unis ndenge zali alobi omone ba américain ndenge baza ba américain baza di susu na niveau ya batute ba américain ba komi trop ba bati makasi siko nzamba tuninga question ezali ba commande ngwana pona nzambe afisitaka bango azongaka ou bien nzambe azalaka kaka na bango kuna ou bien ndenge nini. Nzamba tunanga question. Na tunaki on a royaume qui te répondre ndenge. Mais en vérité, n'a pas cette réponse que Nzambe ozalanga na bango. Parce que États-Unis eza na développement ya kosala na ngote. Mais Nzambe asa longoli pouvoir wana. A longoli yango. Pouvoir wana esezoki na Afrique. 6 mois avant, Nzamba lobaki nanga, le vent va s'annoncer. Mu pepe ko pesa sango. Na sabino sango ko bandi ko ya. Oh bozo mona mu pepe mama yo. Azo pesa ndeka ka sango. Eza langage Nzamba zoloba. Tangu Nzamba zoloba nanga na makambo etali mbula. Mai, soki mbula ezo beta na yeba kama kamunini Nzamba zoloba nanga na mbula ezo beta. Soki mbula ya malembe na yebi makamundini Nzamba zoloba. Soki zaba oya malili, soki Jésus azolela na yebi oya zaka na mawana ye. Oya tonda ye vreba kazo mona ke bato bazo yamba makila na yete. Na yeba ka tala comme ba mu pepo ezolega. Nzamba sa yebi senga lobi le vent va s'annoncer. Donc soki mu pepe makase na yeba ka ke Nzamba lobi bo. Donc Nzamba déjà sa lobela nga 6 mois avant que mu pepe ko pesa sango mu pepe wana yango ebandi ko pesa sango batu kobi ko ndingana ti lelo ba mususu basangi bandako batu ba se rétablir nanu te. Bon esa mawa pona biso na kombo na Yesu toza ko souhaiter yango te toza ko provoquer le mal na batu te mais tozo loba oyo Nzamba zoloba na biso oyo ko sala mandenge na nosaki ba makambo tremblement de terre ya Italie na nosaki yango bien avant. Ozomona tozali ko annoncer likambo eza ko ya. Mena yebisa bino mu pepe na silisi ko annoncer te. E ko sala ba dega ko sakana te. Ba to ba kozasuna posa ko vivre te. Ba matériel ba mituka kozasuna tina te. Ozomona donc tokanisa la présence divine ya Saint-Esprit oh Yesu ayena ngo oya lobi je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité une seule autorité autorité na mukile kozala ka mibalete e kozala ka reine de Masia Yesu na likolo ya nyoso na mabele oyo na royaume ya David o bazobenga la famille Juda au nom de Jésus o bazobenga royaume Congo Israël au nom puissant de Jésus. Alors, na continuer to pese exemple bien makama musala bandeko nanga to banda ko travailler. Les hommes de Dieu commencez à travailler. To zala ba fainéant te, to zala kaka ba pocha batute. Travaillons, montrez l'exemple à nos fils, nos filles. Travaillons, beau travailler, beau dike bana na bino ba kende na ba classe, bana wana baza développement, baza futur ya Congo.
boluka pe ba opportunité mususu eza na bamboka mususu awa na libanda pona bana na bino batanga po bazonga ko développer mboka na biso au nom de Jésus. Bana na biso bafanda kaka na bapoto te po balala pongi basala n'importe quoi, mais biso to ye na bamboka oyo pour l'orientation. To ye po totala ndenge bango basali biso pe to sala oya biso ko leka pe bango ezala na défiance de concurrence au nom de Jésus. Alors donc nzamba zo recommander biso trop travailler to sala nzamba lingi to sala to travailler sikoyo to longola bo wumbu ke Congo ke bongaka te Congo ezala mabo to longola ngo Congo ata na musuni ezala maboko ya Rwanda ndenge nzamba yebisi biso mais nzamba sa longola ngo spirituellement ezala société siko biso nde to la sa travail biso fo to zala moko to zala na bosembo ya Yesu na kombo ya Yesu moko po to travailler na Congo RDC oyo kozala Israël oyo zo telama nzamba lobi akosala la 3e guerre mondiale akomisa monopole ya Israël do Congo azwa kombo ya Israël pona yebike na musuni do ba nga opesa biso ngote ata to déclarer Congo ba loba te bino bosa Israël te bosa Congo bo déclarer comme mais na yebisi yo mutu nyosa ko reconnaître kango que ça c'est l'Israël na zo yebisa bino ba palola ki mabele ba longola trace ya ba frontière ne ba kotaki ba teka ba koko na biso mais lukuta na bango. Bon, nde yango wana tongaki to solola toke na sujet mususu ezolanda biso message na ina tanga message mususu nzamba awuti ko kopesa biso eza très important eza na bolingo eza message ya kitoko pona ngai moko eza message oh vraiment que esengeli peuple ya Nzambe toye ba message on Nzambe azopesa biso na tango o toza lelo yo. Amen. Alors donc message oyo nga nazopesa bino sikoyo nazotanga ngo au nom de Jésus. Le Seigneur Dieu déclare le prophète Élie Nzeza comme une pierre angulaire dans le monde. Une révélation du vendredi le 8 septembre 2017 vers 3h40 du matin. Le Seigneur parle au prophète Élie Nzeza et dit: Élie, tu es une pierre angulaire située au coin du monde que Dieu voit dans le monde. Nzamba lobi nazali libanga angulaire. Oyo ezali na kwaya mukili oyo yenzambe atalaka yenzamba azokotala après nzambe ayoloba nanga après ngai na lobi na nzambe après nazosolo na nzambe tango nzamba azoloba nanga nazosolo na nzambe j'ai parlé en soulevant le drapeau de l'Afrique en haut. J'ai dit cette nation est lourde dans le monde. Donc, je vois devant moi une très belle femme du monde qui pèse lourd. Tant nzamba zoloba nanga naza libanga angulaire na ye na kwaya mukili o ye nzamba zotala ndenga ye na soulever drapeau na soulever yango en soulevant le drapeau ezalaki drapeau de l'Afrique nde na tomboli yango na likolo. Na lobi nation oyo eza kilo na mukili. Donc nation oyo Afrique ezali kilo. Donc drapeau nga na tombola ki ezali Afrique. Tango nazo tombola yango na lobi nation oyo ezali kilo na mukili. Nde na moni mwasi ya kitoko lisusu ndenge nzamba utako lakisanga mwasi na lati voile azana couronne nzamba loba mwasi na kitoko ngana kozala nzambe ya bana na ye na bakoko na ye. Donc na moni même image ya mwasi wana. Alors nalingi na zonga na kende na Bible totanga verset o nzamba inspiré biso et ça verset la Bible dans Ézéchiel 37 et 21. Tokotanga ngo ensemble au nom de Jésus. Tu leur diras, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, je prendrai les enfants d'Israël du milieu des nations où ils sont allés.
Je les rassemblerai de toutes parts et je les ramènerai dans leur pays. Je ferai d'eux une seule nation dans le pays, dans les montagnes d'Israël. Ils auront tous un même roi. Ils ne formeront plus de nations et ne seront plus divisés en deux royaumes. Nzamba lobi nakomema bana na ngai, nakomema bana na ngai, nakotia bango esika moko comme une nation, mboka moko na likolo ya bangomba ya Israël. Bakokoma bango nyonso na roi moko, bakokoma na mokonzi moko, ndenge Nzamba zolobao. Bakokoma bango nyonso na ko rassembler bango na likolo ya bangomba ya Israël, bakozalaka na mokonzi roi moko. Ils ne feront plus des nations. Bakozala na ba mboka mi balete, ba nation mi balete, bako diviser pe na ba royaume mi balete. Alléluia. Alléluia. Nzambe alobiawa, ils ne se sueront plus par leurs idoles, par leurs abominations et par toutes leurs transgressions. Awa Nzambe alobi mama beo bango basalaki lokola ba idolâtrie, abomination, ba transgression, bakozala nango lisusu te. Bakozala nango lisusu te. Je les retirerai de tous les lieux qu'ils ont habités. Nako longola bango na bisika nyonso bafandaki. Et où ils ont péché. Na esika basalaki masumu. Je les purifierai. Nako zongisa bango ya sika. Nako sanctifier bango. Ils seront mon peuple et je serai leur Dieu. Bakozala peuple nangai, nakozala nzambe na bango. Mon serviteur David sera leur roi. Mosali nanga David akozala mokonzi na bango roi. Et ils auront tous un seul pasteur. Na bango nyonso bakozala kaka na pasteur moko. Oyo azali oyo nga na poneli bango roi wana. Yende akozala pasteur na bango. Yangona lelo soko totali bien. Na musalo Nzamba tie biso na royauté ya David. En tout cas blague te. Na yebisa bino nga na sa mutu ya révélation. Na zu grâce na nga na Nzambe. Na zu bolingo Nzambe, Nzamba tenga na kati na ye. Na kati ya bolingo na ye. Na zu grâce wana. Donc je suis un prophète. Nzamba lobi na nga ozali susu pasteur inspiré. Voilà na déclarant ngote. Nzamba lobi na nga ozali lisusu pasteur inspiré. Pasteur kakate me pasteur inspiré. Tangu na lobaka molimo santo azoloba nga. Ye moko Yesu azana kati na nga zoloba. O na zoloba na bino za ngai to na zotangela bino. Eza ye moko Jésus Christ de Nazareth. En direct na ye moko Yesu. Na zozwango direct na ye moko. Sikoyo awa Nzamba yoko loba. Mon serviteur David sera leur roi. Et ils auront tous un seul pasteur. Ils suivront mes ordonnances. Bakolanda mi beko nangai. Ils observeront mes lois et les mettront en pratique. Ils habiteront le pays que j'ai donné à mon serviteur Jacob. Bako fanda na mboka oyo ngai na pesaki Jacob. Nde mboka biso tukufanda oyo Nzambe apesaki Jacob. Na tune question mboka nini Nzambe apesaki Jacob? Bokende na Bible bokopesa nga réponse. Ngana répondre na yebi na zana réponse. Mais bino bokende na Bible bozwa réponse. Bokende ta na révélation bozwa réponse. Mboka nini Nzambe apesaki Jacob? Au nom de Jésus. Yangona awa Nzamba yoko loba. Mon serviteur David zela bolim sangay et qu'on habitait vos pères. Alobi, ils habiteront le pays que j'ai donné à mon serviteur Jacob et qu'on habitait vos pères. Ils y habiteront, eux, leurs enfants et les enfants de leurs enfants.
et perpétuité. Et mon serviteur David sera leur prince pour toujours. Donc, Nzambe, alobi yangona, Ézéchiel 37, 21, na 25. Donc, yangona message na lingaki, na pesabino, comme ça, tokokende na ba message mususu lisusu, oyo na ingi na lobela bino. Merci mingi, na kombo na Yesu, topamboli Nzambe tolobi, amen.